Yo. Yo, on vend des poils. On vend du bois, quand on vend du bois. C'est quoi nous vendre? On qui me sert à foutre la combo, on peut les vendre. C'est chiant. Vous imaginez, le son à la salle n'est pas maman à Botinga propre. Il y en a comme un bon nanda quoi, maman nanga. Ah bon? La salle n'est pas maman à Botinga propre. J'aime ta ma belle. J'aime ta ma belle. Oh, je n'ai pas si, hein? Je n'ai pas si ma casse. Il y a qui boit pas? Non, qui n'est pas en bas de la pure. Un autre lamba. Nous sommes en bas. Comprendre tes mamans. Il bosse à la qui moi n'a ya quartier à sa loco la petite soeur à quartier à ya canaille à sa l'année ma cambounion surtout maman. Moi je n'en disconviens pas. N'a t'a qu'à l'anga au bout à présence n'a été mais à l'iro ma cambo et au kende n'a n'a comme n'a mobi mananga hors de moi et au sal à l'anga n'a le sou bien parce que n'a la pire on se comprend plus maman. Ce que pour la moine ouais qui zingue ou à la moine à la yendo zo sa ilazo anyo so mama muna ida za kizengi te mtoto muna tende nga zalaka kizengi biso tebi kizengi mama alamba ka makasi ko je dia mama ka salamba nyoso ana eloko ebi olamba te ke eloko bele bi nanga olamba talamba nyoso asala ka musala makasi so bia repasser chemise a Piero mama olinga te nga na hotel le matin Piero bilo ka liara bien zakaya ida Olo bana soumikika olo bana ido simba ta ida boy problème est pas Piero. Oh t'es chérie, on a ébissé au déjà avec maman te ah maman attends babi mawa na minute on a non comprendre nanga les suis l'autre maman j'ai l'impression que tout au bien dans ma tête Piero son alobi a Piero alobi b soko aida alobi a Piero qui a au moins que tout monte que yum tous le problème nous sommes bien là maman nous n'allons comprendre te qui zingue le quoi mon on a ce gars Yida wana il ne m'a troublé foyer na bino il ne m'a cause n'a pas signé ça ma souci nyoso o ba no sens samba ni ton midi pour le quoi mon on a qui zingue wana maman le ba mon pour vendre na bisote yo o yo ka Yida na c'est pour na yo na bi qui zingue ndo comment quand on baino pour na yo maman ngala pèse na conclusion wana ti maintenant mon ami qui est net bongo pour na minute yo non mais mon nom malembe pour na mon na Yida avant d'avoir bien on a parallèle n'est pas Pierrot. Ah, ça finit mon Pierrot. Pierrot, c'est là qui. Non, c'est une petite sœur, il y a quartier. Koulande, t'as qui zingi. Ou Azulamba soupe ou pas, et ça. Bon, yo, tu sais qu'il y a un mananda pour nos poings. Maman, bon, on a un Pierrot sera lobby. Son avis, Pierrot, chérie, qu'est-ce que tu vas manger? Eh, yébi sa ida, hein. Alain, mais la maman, non, yo, faux beau. Non, yo, ne faux beau. Yo, c'est qu'il y a Ida au côté. Mais maman, Ida au lamba, t'es un d'accord, na yo. Yo, ne redécide, n'a y a au côté en cuisine, cuisine, et ça y a moi si. Cuisine, et ça y a moi si. Il y a un peu de temps.
Si na bocho ko mama mbimba boy. Si ko mama ça. Mais pas bino après do takaka ya pamba. Mais to bocho le ko mama mbimba boy. Problème ça te yo lingi ndenge ka piro pa sala ikine ka mukie wana pompo na ngeza pa mora mukie. Ka nda sala pa mukie bon na boma nzoto na ngana osa mbisa. Maboko na ngeza. Eh boma. Lo bino bi après piro piro ke abali mo si mswa sa maka mso ku kula. Mbimba boy c'est son ba baby sa yo. O mbimba na na basi ndi ba baby si yo. Mi uta ida kizenga container ulamba ngala ba na ta. Ah vo mie ida bo yo pesa ka popoani. Tika ida lamba na yi. Tika ida ki pe piero, yo zo na makasa o ki pe piero te. Yo zo na ba camarade o ba ndumba na ba bala te. Ba ebisi o ko lamba te, ko sokwa bilamba te. Aida, sala no msala piero. Ko msa aida ko remplacer pe na libala wana ko la buzoba na yo nde siko ko lapa. Mama azana po na osa msala po na remplacer. Ayo msa na yo, wa zoba. Mais yemo piero. O kala mno na yo. O ba bololi na ebite mwana o na ebite. Na ya o bebi sa yo ko, o saka boete. Na ya ke ko bebi se na ndoka piero kuna. Na bebi si yo. Oui, on peut se rapport à poigne. On est comme un balte. On est comme un balte. On est comme un balte. On est comme un vraiment. On est zoba. Aïda, remplacer on a le bal. On est là. Fion. Maman, je suis un peu plus. Et bon, faut-il n'a faut Aïda, on a un peu Asu kuleba sangi bana ukuta ndako mbani epiro. Mbali na ye epiro mbali aida eh. Mama. Eh mama. Okay, ngo loba. Allez-y parle. Ingana loba. Ngo loba ka ko ngo loba nini. Pe vanda no ngo vanda. Siko ndongo vandi bo. Olati sikisa eh, uto olati sikisa ke. Olati te mama. Do tango olati to ko ofongola no boy. Oza makanti nini. Te lobe loko yo ngai kuluba pona ko si prendre bino lobe loko yo ngai kuluba na kacha motema na yo bimisa on siko. Ok c'est bon e barata moi na za besoin solo na biso allez-y loba nin quel est ton problème aso na biso ni aza problème te problème ngwa nini afuta makate mais to yo kaina to lia biloko awa soki alami azwa ka biloko e bela ke nango A quel endroit est pas la bango balia kate? Donda ou quoi comme ils ont la bino ni on sort dans famille na yo. La tata non a maman non a famille mobima, hein? Soko yaki apo kabolanga na mobile nanga, o kabolanga na iti. Pourtant to kuta na na tato yo za kate. Ok. Na na nouvelle malam na soana mobile nanga esika nga la wuti. Ok. Allez-y. Ningo baby c'est là nga ka après midi na ngo baby ça. Oningo loba nini. On va se parler, OK? OK? Oui. OK. Eh. Robin et papa papa. J'ai pas trop. On a souci à papa. Té. Et casse. Oui, patron. Nga nani? Madame. D'accord. Yo comment permettre moi na ya musala avant na yo Alain ah et loko na linga kate omoni mwano atuka akanga Alain ninga beti porte quand porte yo ki passe ti ce que songa pe na kena zui na tuti se na mire na ye na mire ba yo ka passe et loko azoluka awozwango Et donc, il y a un mot qui est bien. Il y a un mot qui est bien. Ça passe. Ça passe. Pourquoi na outi na esengo? Na outi li bana bien na esengo. Pe na peso e founi ni ba kontu randi a place na outi. Mais moyen na lobango zo exacte parce que na hana joie, mais joie na nge souki na nzela. Naibite makambio zo bananga wana po mungia yake ibu deklare awa lubike yo ulinga su ya lamba te ukuma aida wana yako lamba biloko aida ukuma usikula wabasani aida mtokuma usikipena makambo kuisini ni papa aida mwaza wana mnani po ungana muna kia mjigia za suki leki na yo suki kuzini na yo suki nani misuki kumina nifuti ya yako kubungsa wana mbeto bino ulala wana mwasi na yo papa ipana bisu isala maate papa atayo mwako
Merci maman, parce que je crois que peut-être ils sont un peu différents par rapport à maman on a ici, on a aussi qu'on a fongolé, vraiment vérité. C'est vrai qu'Aïda, elle touche à tout dans Ndako parce qu'elle a mis ça là, elle a et puis elle a mis ça là, tout ça, basani. Mais c'est pas vraiment de sa faute que Lelo a comme un Ndako dans la moussala. Moi je le permets. Pourquoi? Parce que maman, ça fait très mal. C'est vrai que nous, on a pu Simbo, on a famité pour épouser vraiment Natacha. Mais c'est une femme où on a un azot qui s'est belé pour naïe. On a un canis sous son nom, on a la présentation de l'oncle Bagabi. Ne croyez pas que ce que vous allez prédote Oyo, vous continuez un mariage. Non, le vrai mariage, c'est la dot. Vous avez une observation. Mais j'observe une femme. Maman, nous observons Natacha. Natacha a l'inko sa moussalade. Natacha manzara n'a l'inko beba. Natacha, il y a un peu de temps. Et là, comme Natacha n'a pas eu ma casse, il y a un peu de batia, riz batia, milk. Abiri ou l'un des spécialités. L'osso ya boulaye, il y a un peu de temps pour avoir plaisir. Au moment où on attend ton zoko, avant mon koufa, on a un peu de temps, il y a un tomate, tout ça. Mais non, Natacha n'a pas l'osso boulaye. On est l'osso batia. Mungwa. Donc on est mungwa nde l'osso mungwa. Donc riz au sel. Je t'ai touché. Aïda azale qui n'a pas été à famille, maman. Mes excuses vraiment. Naibi sa déjà Natacha. Aza petite soeur moto collée na quartier. Bon, na tant aza gina nous mouna mouke, mouke vraiment. En d'autres tombeaux là. Maman n'a pas été avant koufa. Koko, n'est-ce pas? Koko, oh moi n'a pas été. Moi n'a pas été, faut balayer. Ah non, balayer. C'était comme une blague. Mais pas après tant au moins, moi, perdre maman n'a pas été. Natala a quoi affection né na message déjà na famille on na quartier tout message na na papa il y a un moni même maman na continue toujours au magasin moi si na nga bon mona hein moi si na nga moi si na nga on a mutu na ipenenge ya belaka ba menengite na mutu ne zara bien té na ngraté mana refoulé ou bien d'une manière qui n'a refusé ça ben hein papa mon bal na nga na dimaka ka moi si na nga mais mutu mon okene c'est juste à sa karananda quoi yé deux fois ton message déjà là quoi là ebi kolamba. Makambo man Natacha sa na erreur. Moi na Aïda azanango. Maman excuse-moi de le dire. Ayebi kolamba. Aïda, ayebo sokola bilamba. Aïda, ayebo sala misala ba sali tout la. Soka ina ndako. Tout change. Kola na mutu na ebo monte. Papa, moi nte keza malamu te. Yo za mo sina ndako. To boy tata mwana ngwa ya quartier, ata kuto ibana na ba famille na ye ata kuto. Hein? Mi tsape na place mwana na ngai. Soki za ki garçon ko ya quartier, mutu sala kata ya kawana la mbela tamso oyo kucha zo ayo pese biloko chele na mesa, oyo kucha sombele masanga yupo linga ka osilika papa. Uso mwana, bungisa kote wana to boite aida mwana mwana quartier ndingu yo lobi wana, bo mesana me comprendre pe mwa sina yo papa. Soki ya kosala, soki mwana na ngazo sala te, gangela ya aza mwa sina yo papa. Aibi kolamba akosote kaibi kolamba tenga na dakisa kolamba aibi kolamba nabi mo defois za moyo ya kolekisa mo mungwa wana aibi defois na azala nango mepona kolamba Natacha aiba kolamba Natacha aibi misala ndaku eza petite papa na yona linga mona inga pina lubana yo baninga na ye oye ba yaka kutali na ndaku fongo pekisa bana basi wana ndi baza abima awo na pesa ke ba conseil bele uti mama na keli bana no lembele mbana no sarabu micho zuba nke Natacha lamba ka tena Natacha sala ka boti na zokamwa ponga na lekisa makambo ebele mo vous savez ele kelinga parce que nga pona nga na makanista nga limbisanga parce que on dit aussi le péché ça c'est pas ça se passe aussi dans le penser tant mutu vando kanise mutu mabe no kanise kuna bi ah c'est que mamonde ayebisi Natacha ke lokola nanu mobali na yo ayeko pesa mbongo na famite ko sala ri lokote parce que nga una kanza kindengwa na je crois ça papa suki penza na zaki na makanisi wana ke nanu upesi simbongo te nga na ni matanda Natacha yo vana nda kuna yote papa nga na zo mwana nga ku vanda na Natacha za masiki toko azana no lenga zapi na mukumba te nga na zo te ke Natacha yake ndi ko vana mobile na yo nga na ndi mayango te nga na ba vanda oti aya ko sisa makanisi pesa mbongo libale boke le ti na commune l'état ye babino tanga ndi maki aya apo na ibike oza mobile na ye boza ba jeune malembe malembe ko bongisa boyo ko pesa bilu kwa libala malembe malembe makamisi ko salama eh oli ke ave no vanda be kira tambo tanga teke ndo vanda pa mobile na ko msa mobile na yo a kontrola kai ilo ngana we biso papa peki se na baninga na yo atambola na bango maman bango ndi baza ko bebi se mitulu ko bango ba bala te balingi ba bebi se ma kamunyo soto aida jamais fuzo kontrola nda kuna papa na mutu na ngana tsikala jamais ko kanza kaida ko mama sinanga na ko mundi mango te seulement ya ba blague et puis
na kone na sona blessé ye ko bengane na ndako sa mon dire na blessé na ko na ye na mama na kufa nga mona ngona mama na deux fois na yo kala kepe ka mawa na nga na iteki na bina en tout cas na ibite hein pour nous trouver la ida bon papa so comme si na ifoza batoko ba ida na ibite o tika mo sikite ko bon mwana ngi na za ida Moi, c'est Liba. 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 Mais là, on a un bel soupe. Ah, on met la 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 soupe. Ah, on met Bon, Bon, Yari mabe, eh? Yena buri simbanza kuna bako yoka na te barobite, oh mama akamati ida apisi yeboye piero boye wana yaki makambo abo mwana boye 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 kuna pia mbanza kukote langa yari yari makambo ya ida yemo. Bo bizi mondele. Yari siri te bizi mondele ayibate. Mama bizi mondele do yare mpamba pamba ayibate. Eh? Ayebi arobina ngai. Soki koko akuvanda kisasa te mpo batubetisi wana kosaka batubetisi wana eh ami mayo ake mina yo nana jiri na kengete na kengete siko yuka ngai yuka mana ke wenje okwandia yo nungu ari buye bati muno moshi wana kusikira na yote nga nari koko na yo nari mukuru na akumuna na lesie na ngai ari fise pa ina ye yoki Natasa wana kosipela na yote. Kuranda yeba zati yese na yewa atiru kwa zati ya virote ya yidae ya yidae. Eki, ewa kwa buma yewa na yepo alika ukote ya misara. Ayibi ya lokote, ayibi kwa rambate, ayibi kwa bungsandako na yete, ayibi kukipi mbali te yango wana. Soka yeba kwa bayi biloko wana ya nyoso na tanyo wana. Mesia bengani yo. Eh? Yana mayere koko nanga, yana mayere. Napie. Pijunga wanga inari na mposa na yo. Pati. Kusaka ndemo na sicha kapashi. Eh. Yuna sicha kapashi kusaka ndenge moko. Ya msanga kozonga nenda kwa koko na yo. Natasha za baide mo mabepo na idenye oza na. Na sicha kapashi na nanga. Nanga. Asa mbani nanga ne toka ba mobali moko tuza fami. Tuza fami. Bo, na butu na kero mobali na yo na butu akenda kana sambe ya nani. Eh Natasha. Eh sikoyo. Parce que les gens ont été un peu observés, ils ont été gérés entre les gens qui ont été simbattés. Ils ont été tous les gens parce que ça n'est de trop maintenant. Quoi encore? Gladys Nayakiawa, tu as été à moi, je suis éternel. Donc on dirait que tu es comme une princesse, tu es comme une copote. Tu es comme une copote. Non, parce que les gens ont été comme ça.
mwana bato yaki koluka mboni awa mais façon mama komi ko nyokolenga nazo comprendre te aza mwana musala quand même aza te na droit moi respecter ya muke parce que aza humaine to do seli bon poigne mama nazana to ko simba ko police sous te lutu to ko loko date eza nda kuna biso tondima ito zo mwana musala mais c'est la veut dire eza le bité que biso de to zana to simba so loko te na nda ko onyokola mwana bato bon poigne hein mais peu que cela n'aille, bah vivre à bon côté, parce que via mon tuto yebi n'engue soukate, via mon tuto anzambi, par façon comme on m'aime la moana. Est-ce que Gladys Amando se comportait bien? Moana bato, aza moana malamu, aza respect, aza mouyi bitenga la mégu kotante na bandeira nyoso tout, aza boa kabambo, on aza tika bambo, on a parsi parler de façon que na yebi monte, on a talaga soke obunga. Mais au moins, il y a un bon cancer. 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 Mais pourquoi traiter mon cancer? Pourquoi traiter mon cancer? D'accord. Nayoki, en tant que responsable, Nayoki, je suis à mon côté. Je suis à la maman Abino. Je suis à la maman. Total, qu'est-ce qu'on peut faire? Je suis limité que maman Abino a été maltraitée. Tu as quand même monté maman. Gladys Carabouillé, Carapamba. Non. Mais moi, je ne crois pas. C'est qu'il y a quelque chose. Non, papa. Moi, je suis confiant à ton imbécile. Moi, je suis confiant à ton imbécile. Je suis confiant à ton imbécile. Vraiment. Mais maman zo finga ye maman zo zabila mako boakela ye maman zo basane ko boakela ye mais finalement na ma fufu na fufu silite kalinga poisson hein ngabi bon c'est bon le quoi na ma fufu ngana kalinga poisson té asna bi mais finalement ana maboko mi balosa ni notika ni hein donc misala nyoso toi ndaku oyo e comme Gladys akobana na ndaku abandi na bilamba na obike mta komo sur le bilamba oh ngabi la mala faut qu'il dans la vache et que ndali sous la vache té. Non, non, ne me dis pas ça. Même bon à la vache, n'a-t-il qu'à blâmer que la vache. Tout le monde, sinon. Bilambalom et Kenda sous la vache, même Bastengel et Kenda sous la vache, ma veste et un yom ta sur la roue Gladys. Là, c'est une information, je t'informe. Tout le monde, sinon, nyon surtout et Kenda la vache, bando, bando, que la vache n'a pas tant d'eau et Kenda le souté. Gladys, tu remontes au colon, mais finalement. Oh, Azamo Moussala, mais y'a qui n'a pas d'engue, tu remontes maman, maman, comme on m'a mis à ta roue, mais on a été. Hein? Maman, papa, sola, n'aï. C'est bon et ça ma meilleure côte en Europe pour mon rôle linga linga mutaza mutaza ma bête. J'aime pas ça. Bon, tu vas où? Non, non, tu n'as pas pour nous courir les sorties pour la bande. Yo. Oui, entrez. Kota. Oh, bah, entrez. Bonjour. Bonjour. Ça va quand même mal à ta chat. Pourquoi? Ma jambe à Natacha. Et madame Colin. Et ça va des années déjà tout ça. On a moi ça bio. Là est bio. On a moi ça bio, t'es là est bio. Là quand même. Là la question. Natoni, la veille, il bosse place pour Zaki. Maman n'a pas bon nom, pour qu'on m'a déjà ma fini. T'as comme n'a déjà ma fini, moi, ma vie bon nom, pour qu'on m'a toi ma fini. T'as n'a pas ça fini de ma vie, pour qu'on m'a cassé ma fini. Ni n'a rien à cassé ma fini. Merci. Maman Natacha, mon tout à basse. Tout cela entre nous basse. Mon yézabé. Péron, colo, azure, tina, mon coeur est simbité. N'a que tina, n'a que papio. T'as que papio, n'a coûté n'a Natacha. Tout cela pena Natacha, a évité ma zamo sapio, y'a des bonda, y'a zamo sapio, y'a un dark. Solo dina ye messi petit maçon pio so la mi bazo ya suko liake ni na landa ke kuna baka mada nanda sha ba fina nga inde siko ba tupe ba konsenga ba bitye kende pa mama Natacha o sola na ye po nga na so Natacha kwa mbanda nanga
Moni, asa pesa mbane na nga eh nga za mo sa Pierrot. Ba tu nyo sona ka tie so ba yebi. Debi to sa ba mi ki e Pierrot. Ba tu nyo so ba yebi. Nga ba na na koko na nga pati. Ah. Disko na mo ke tu kwa za mama eh. Bo moni asa mbane na nga mi sa ye bien ke nda mo Pierrot si nga po nga na la mama kasi. Eh na la mbela Pierrot. Biloko sukola bilamba sukola pe nga mna sukola na ebo repasse na ebo tanda pembe tu na nika ke o baket ne na ebo nika nga ne bisie tiko ko miso na ke akoma bo na sa msala jo na na nika besen a be nga nika nika besen ite ne ne to kama ya apoi ba tra sa ki sa ite ne na sukola apoi e bite na ye pa mama bi na pe sa rapo po to sa bambanda Ya kasa kwa tuza barival, nabite tuza barival, ke tuza bambanda. Ngana mabali ka Pierrot. Aino senti ngata zo bao na bimana ya suku na anda kute. Hata ya monga na sanye nini. Jezi. Yo zambanda mwa ya nanga? Hey. Yoza mwasa Pierrot? Hey. Oza penza mwasa Pierrot? Aza pa mwasa Pierrot. Yona Pierrot sala ni? Nani kaya ke bilamba? Apa Rwana. Na lambaka. Apa Rwana. Natalia bombe na Natasha. Ale usuki kwa wana? Hey. Yona ibo sala susu ni? So to sa su ni. Elo to sala na Pierrot, so ake msala mso ameli chite na penga ke ti na se. Na matise ko le amela ti ameli chite Pierrot. Ameli chite Pierrot mo na mati ameli ti na zisu. Na tele na gude ame ana msala. Na mo ya nane mo iza makasa ko to kabe mo na na tele mai na gude ameli so mo e makasi. Suko yo susino iza ni? Nani susi nani za Natasha ndima nuko ambana naye yo utanga kwa Rivan. Na Rivan namba na se lo mokoti. Ke se lo mote? Rivan isa kwa Rio. Yo mbanda. Ya mbanda naye. Ya mwana nanga. He ngali. Ah. Okay. Na yo ke. He. Yo na ta posa la mafumba ba otikelo. Dada, yo komo ni aida te. He. Mala suka. Okay na nanda kwa mwana nanga. Yo ke. Kuke na nanda kwa mwana nga te ozambanda na ete otika na peko zala mbanda na ete. Pierrot zala mobali no te. Soki ba fungwe la kwa mutu te. Fungwe la mutu no. Fungwe la pa mato yo kale lo. Pierrot zambanda na yo te. Pierrot a yo ke la kayonde mawa. Soka ndi mako yo ya kwa lamba po bo mesana oza leki ya karte. A yo ke la komande mamano akufa. Oyo ki? Pierrot zala mobali na yo te. Nongola na mutu na yo. A mobali no te. A mobali no te. Nongola ya ngona mutu. Oza mwana muke, luka mobali na yo, luka mtaja no kizengi. Ya tobotanga. Oza pa ya kizengi, lelo pende na mwini pende kizengi no yango yo. Me yo peke kizengi boy. Nako beta otanti, nako beta otanti. Na ndi marate kwa za kizengi, lelo pende na mwini kizengi na yo. Me mwini kizengi, me oza mwana mayele ki bomote mwoko ndiye sala ka ezonga kayo. Ya ona otu mwaba detay. Eske, asa si mwana njoto boy. Nante. Ah, kasa za mobali no te. Ata beta mayi. Ma we? Il faut passer le délivrance. Alors moi, vous n'avez pas de délivrance. Vous avez un salaire pour ça. On dit que vous avez un salaire pour ça. Quand vous avez un repas, vous avez un salaire pour Pierrot. Pour vous, vous avez un salaire pour bien bien. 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 Na ebi sio bomo kuna ukuta na kwa mwana nga na kopeto makasi na pakolo pipi ni kitu mbimba. Kochaka pesa. Ya beta nga yo. Na obeto. Ya beta nga usasi. Usasi. Eh. Ke obeta nga yi. Abu na no ne ntio. Ngono wa bilamba. Bosu ba bino za kizengo zo cha temba nini. Tani tala na tele mele no kizengi penza. Tali na mande ngolati. Wa kizengi. Na ndoko mwana. Kizengi penza. Na ukuta. Beta so ina ndoko mwana. Kizengi ya mayele vwema eh. Kizengi ya rosi rosi wao bimba. Kizengi. Kizengi. Pierrot liko ni azosa na mwana bato yo nzambe. Po
copine, on a manqué au respect, on a côté la Gladys. Non, non, je ne crois pas. Hein? Je ne crois pas. Moi, on dit Miranga et Zadi. Jou à mon Azaki, na maman Rosie, Tabokongo. To vandingane awa. Yo tazo kamabi. Bana mobali na yo. Oh yo kumisaka. Et bakata nzoka ne bazo se comporter boye. Nga ma Rosita. Na ebiti. Pourquoi Popi na komi boye auto zaki ne boyité. A komi kozwa ka ba. Ya mwana wa musala. Na ebiti. So comme na makanisi otika nga po ozwa mwana wa musala na ebiti. Oui. Et ça n'est pas Sony. Ibarata. Hein? Dis à maman Rosita d'abord Alimbisa. Alimbisa. Mais on n'a pas permettre de banaté de manquer au respect. Jamais. Koulubaki ban bazo côté la Gladys. Je ne sais pas parce qu'on a bimaka na kenda musala et tout comme ça. Je vais voir ça. Mais toutefois yondoza maman nda. Yoza numéro 1 yanda. Après, après moi, c'est toi. Hein? Bah, la responsabilité na yo. Pour nous vendre sa popine, le bana, aux attends vendre ça. Réalité, parce qu'à moi na yo. Vendre ça y est, vendre ça y est. Non, ma fille, je veux ça, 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 ça. Je ne veux pas ça, ça, ça. C'est simple. Y a mon money na ke na lobby na eko yebi. So pour na yebi. Relation à yo. Na bana na on nous a la. Oui. So bazaki moi na yo yo botion go vanta. Te bazaba na. Oui, c'est ça. So bazaki pe moi na nga la boti na ibite pour na vina nga la botate pour na kufela moi na peut-être mais moi na nga so kazala ke na ba moi. Na le na na le ka popine. Na mona ke tout à fait. Ah, personnel. So na comme na point wana. Non non non, non arrête, arrête. Te. Arrête. Ça va, ça va. Moi, c'est Pierrot.
Pierrot asimba ngipi na nzoto? Kelo ndi na salte mwana aba mabi. Aisha maso abali wanda abali Natasha. Apa ando sima wana nzoto. Ay, meba wando sima nungu isa po mte hatanda Pierrot. Lema na kusimi ya ba Pierrot. Piero pensa muta boy, Piero muto muto esa la cabia, te vraiment Piero. Eh, avan te esa la cabia ki. Balu ali papo yula ti mabe. Hein? Eh, sa na basi boy ma kole bambala. Sa ya bon. Mo ata maneti boy za mabe, ba ata maneti boy te ba ata maneti. Aya ma bon. Kuyaka wate. Abo kila noko katinga mshika bio noko kake boki. Mais parce que moni Pierrot, Pierrot zali marié. Yo na kebisa bango. Ke biti kanga baba baba zati na pata na kukona biso. Omeli. Na kuyebisa koko na bino. Ukutika makula wate parce que Pierrot kama. Pierrot si abala mwasi. Bokilo. Bokilo. Pe Pierrot. Nani bokilo na yo? Longa lu boko. Nani bokilo na yo? Alunga ila mukola. Eh. Pierrot ndoki vraiment tabu. Nani, comment on y est, Aïe. Aïda. Aïe. Je suis en train de faire des choses. Ebe maimbwa ezanga ta matanga ezanga cimetière kande ezana ko kangiyo ba jeko na ko tsona kata sane wana ti do o komo sa eloko mokoko o prouve ba to kenga na to yebani do biloko komo sala Gladys do o komo sa le loko moko bo biloko mo zo sala pona o prouve nga ke to yebani est ce nga na to yebani si to yebani Tu es venu là? Que je suis maman, je suis maman. Mais je suis dit que je suis maman. Si, je suis maman. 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 Si tu es maman, tu es maman. Si tu es maman, tu es maman. Si tu es vérité alors? Vérité, tu es maman. Si tu es maman, tu es maman. Tu es vérité. Tu es maman. Ngane mtu na kosa le loko mo buisa la ke yo bima nda ko. E bakata. So ba bandi muki. Na tika lo ko linga jamais na zonga li. Ngape na linga te loko yo ikota li bima na. Oza monstre, wa mutu te. Oza nduki. Na ndimi ki loki na nga. Oza nduki. Na ndimi yango. Na yina yo nga. Nga mutu ali boso na yina kamu kwa li boso za ki semena kata li bomuna nga. O memela nga malediction na vira nga. OK. Ngom souvando lela. Non lela tenga, na lela tenga lelisa kaka. Okay. Nga na lelisa kaka. Omonde ngo bani boto komi ganga na yo. Mhm. Nga na to komi na ganga kata ndako. Siko to tala soki yo za mo sale to nga na mo sale. Okay. Okay. To ke no sabu. Ozu courage. Mhm. Ozu courage. Na jui. Okobi mapena ale. Si. Don salam. Sala ngo sikona tala. Okay. Na bimiso matrice wana na maboko. Ndimi. Na kutunga place wana. Okay. So zo zo zongi sena nga maloba to abiso mi bale. Mhm. Na ebiso to abiso mi bale. Sali. No sa ibo yo sali. Wo sali. Obi bandanga na bandana nga ko kende ba couple ba nyinga.
Quand Natacha na Pierrot te remonte les kilos à mouton. Ana clé Claudia, les silences d'or. Na maman Leontine Claudia na pare. Tande ba vanda. Attends d'indité, ngongité, elle qu'on dérange les balles na bango. Pourquoi kaka fille oyo Aïda a se dérangé bino? Na ébité les balles na bino au brossala. Tout mes mangos wap na lono lout. Tout mes mangos wap. Pourquoi Natacha? Tu es notre attends, tu es notre copine. Attends d'abord ma chérie, tu es notre copine. Vraiment. Ça arrive des fois, il y a des gens qui sont masqués. Le roi Aïda a accusé de la vie. Il y a des gens qui sont masqués. Piro Aïda Zawapi. Na lambi biloko, où est biloko Aïda? Téléphone li biloko Aïda. Na sali boy, il fallait torchonner ah bien Aïda sala boy. Aïda sala boy. Na zonga ba Aïda, na kele ba kana nda kunanga. Nda kunanga. Faut na yo moko pio sala pe misala te. Et bon Aïda. Donc yé and mon te princesse lo ba bon te pio. Natacha, wa camarade nanga, sou ko me za photo solo là. Natacha, wa copine na biso. Donc nature na yo olingano misalate. Et puis mon bali na yo ayela yo kizengi mobwe. Attends. Yo salam. Nga non dimana parce que nga macha ki jona na ton lambate. Siko yo e rosu dans mon bali tio na ndako. Il faut luka o bunda o yeba. Mon bali ayela yo kizengi mobwe, il paraît ote alambela biso yo pour accepter. Otiki mona na na tata. Sosoba na hotel angate. Boti na nje na mabe. Le kwa nga na mwa li baby. Mono na beba na baby sabatu na baby sana ba cardozo ba ngonyoso. Toke mpousse na lobby boye. Na lobby boye. Toke mpousse. Comme so be ali bomo. Toke mpousse. Mo se na kangi miso. Nzamba otinda nga manzila mo boye ya kosunga kama na biso. Tozo eliminer. Fio ko kabango. Aida. Aida e photo eliminer. Atika okimi na ndako na libala. Za ko eliminer na ndena bengala ya kasu. Ke na bengala ya kanene. Toza na batu. Yo ka. Na tashapo o zompe ya solo. Kuganga note. Uganga umuni pesto za. Ti. Oni chez moi la maison makamba no chopi aloba nae atala te na lobi mais c'est bon te mimi na baba o tina lobi ezay c'est des sont tati tina lobi pio raza makamba zo ko tabe ba chopi c'est la princesse bout ko zo makamba so la légère na ngwa zo la légère mi toza mi cher pesé na makamba zo na pesé ango na balance na tali ke po ya ida na yo zo simba te Siko. Siko. Faut pesa kamana so idée. Faut kitcha. Omoni lenga na lobaki. Na ibete dona nda kutina lobaye bongo na oye bati. Mena éviter ka. Na ndimi na na poema mutu. Kamana oza nda kwa libala. Okoza la teke mkaka sano mo biloko mutu mo lokwa ida. A baby silo makamba libala. Okay nini bu. Hein? Aide photo bomae.